Oui, shalom, shalom. Nabana na Nzambe nyonso ya mokili mobimba. Bazona ndanga na ngonga oyo. Tomba na Nzambe Apôtre Marcelo Kondo Angelo Flamme. Pamboli bino nyonso. Kondre bakonzi Yesu Kristo. Apambola bino lisusu. Asala ya minene lisusu koleka. Parce que eza ngonga ya ba grande chose. Merci beaucoup. Malinga mikati na kolo. Je vous signale que nous sommes en direct dans l'école. Donc Jésus Christ a vraiment élongé la biso et biso toza élongé la Jésus Christ. Merci beaucoup. Exhortation la biso ya lelo. Na juyango juste na Jean chapitre 11. Jean chapitre 11, le verset 41. Non, verset 40. 44. Le lobby, et les mains sorties, les pieds et les mains liés de bandelettes. Liés de bandes et le visage enveloppé d'un linge. Jésus leur dit, déliez-les et laissez-les aller. Donc, thème la bisote aux dit, déliez-les et laissez-les aller. Bien le même thème oyo, il y a fongola ye petit kaye akene. Na ye lokola motinda mina nzambe, pona ko expliquer, lolenge mususu na sala ka musala ya nzambe, oyo batu bayebaka te. Ndenge ngi ba expliquer te na ko comme na niveau ya ko délier mutu pe ko tika mutu akende songa na ndakuna na wana na bandi na mukuse na lisolo ya lipapa oyo ngai moko na tambala kinengo pendant 25 ans na lipapa oyo nga moko na ko mikangola te ko ka Galorego est incapable de faire pendant 25 ans. Maintenant, pour le papa, qu'est-ce que je pouvais faire pour être au Kabana? Il y a le bosso 1. Et c'est un qui n'a Nandi Maye sous Christ. Net te menzambe. Net te memobiki sinaga. Net te menzambe naga. Yende mutu. Azana makoki. Azalaki na makoki ya kokangola pe kopikisanga. Tango na ekondima Yesu Kristo. Nde Yesu ekopikisanga. Et certain vendredi, il y a le 14 avril, il y a 2006, Yesu ekokangola nga kopikisanga na lipapa oyo na ngulubi na go tango molai. Ozomona, c'est-à-dire sans Yesu Kristo, na wewe ozala jamais délié. Sans Yesu Kristo, na wewe ozala jamais libre. Kopola tambla oleki na komi kotambla. Yango wana après avoir Yesu kodelienga atiki ngai na tambola. Zomona place teme to maman na kabla se botami. Il m'a délié et il m'a laissé aller. Atiki ngai na tambola. Simanda lobinanga après ko kangola nga yo pende na kangolio. Kende pe okangola bandeko mususu betango okangola bango salaka lolenge Yesu nga papa na yo sali après okangola bango yo pa kotika bango po bango bakende yango lobi lelo déliez-les et laissez-les aller. Bien aimé nazo sala na mission nanga na sala kaka lolenge Yesu azalaki kosala na expliquer la fois passée que Gaïna papa na Yesu Christ a la mission moko seulement que ma vision les a différents. Ye azalaki la mission ya ko sauver nini milimu ya batu. Tango a sauver milimu ya batu nde conséquence ya ko sauver milimu ya batu e bande ko kita na guérison pe miracle. C'est-à-dire banzoto pe ko kangola. Banzoto pe ikomi kosala ke mutu ake musika. Tango Yesu anatindinga
atindinga kana la même mission ya sauver milimu ya batu et tant que batu bazopusana mpona sauver milimu na bango nazosuka na milimu kaka te mais nazosauve mpe ame to corps ya mutu guérison mbala moko miracle ezopesamela mutu oyo andimi kobikisa molimo na ye yango Matthieu chapitre 6 verset 33 elobi luka nanu bokonzi ya likolo c'est-à-dire luka nanu yesu na bomoi na yo ntango oyo okomi na yesu na bomoi na yo c'est alors que nzoto ekokangolama c'est alors que nzoto na yo ekozwa libération c'est-à-dire c'est alors que yo okobala c'est alors que yo okokoma na mbongo mais koluka nanu mbongo te luka nanu yesu kristo ntango oluki yesu nde moto akoya kopesa mission wana ezali mission ya azalaki nango nde mission apesi nga oyo na ye nango lelo naza koexplike eloko moko po bandeko balandaka nga partout na mokili mobimba boka kokomprendre makambo mosusu bozomona naza kosalela oyo bozoyeba peut-être te explication nango elakisi nini awa nalingi na explike eloko moko vision na ngai ezali eza vision ya remerciement c'est-à-dire koremercie papa na ngai yesu kristo na mosala monene asalaki lolenge abikisaki lolenge akambolaki surtout lolenge ayaki kopesa bomoi na ye mpona kosauve humanité tout entier yango nde ezali sikoyo vision na nga e vision na ye ayaki mpona korendre témoignage na vérité mais ngai na ye seulement pour remercier l'homme de Galilée pour tout ce qu'il a fait, surtout à la croix de Golgotha. On est allés, on est allés, la mission peut ficher. Mais on a fait le bénélo et ça va la dire. Bien aimé, il parle pendant 24 ans, 25 ans plutôt, on est là où tu peux expliquer. Si Malakiti m'a mouké, pourquoi Batu Bazolanda, Bamoni, la servante de l'Éternel, Élisée, Makwato, même bien simbi mutunaga, mais va comprendre que simba simbi mutunaga, malamoko a sauté, malamoko a quelque bamba la chair, a quelque tout dans la chair, mais le kabaokamo, ma fille très chère et panzalité, na forme muto a quoi inégwala, na forme muto a sauté negwala, mais a panzalité a sokite, cher peu panzalité, ma fille très panzalité, mais zanini. Isa makambo molibe isa makambo musulite po yake ne kozoka po ya po ba vitre panza non isa makambo molibe c'est-à-dire tango na botami na acha mukela yeba katesi ezaki la date nini na ville ya Kananga na Kasai occidental kuna tango na botami ba yibanga su batali na bosenga ba deko bazana régime bozomisa bandeko bazana reshiba bozongisa image ya ndenge nazotambola lipapa po bato batala lolenge mutu nange ezalaki parce que wana ezali la seule image oyo natikala nango oyo nakanisaka ntango nazalaki na Kovo soki eza te na mutu c'est comme ça que natangi soki soki ebimi banda obimaka na forme bato bazotala wana c'est-à-dire ezobima penza te ezobima neti ebimi te soki mikemike bo bayibaki yango na Kananga bayibaki soki tango na ye kondima yesu wana sikoyo na kosenga bandeko balakisa sikoyo image ya samba place wapi epai wapi lesalaki 8 ans de sacrifice na samba kuna nde suki eye kobima etango suki ebimi après avoir suki kobima nde tango abimi sika mpona bana koservir ye mama oyo mosala nzambe la servante de l'Éternel Élisée Makwato ye eza mbala liboso natindela muto liboso a touché suki nanga muto liboso natindaka simba suki nanga po nalingi natalisaka suki ya mutu nanga ebima pa miracle bayebanga suki na bandoki kuna na Kananga mais nzambe na bilembo nzambe na bolingo na ye amemaka na badimension la plus élevée na sommet de la montagne epai bapi tosali 8 ans de sacrifice kuna nde suki eke kobima nabenga yango suki ya miracle. Donc ce n'est pas n'importe quel moutou. D'abord aussi ma soutien parce que tu mets la lobby et puis n'a pas ben moutou.
na loyenge te pela bala mutu aya ko toucher suki mutu na non soki na bengi mutu là c'est que le Seigneur vient de m'inspirer quelque chose et il y a ko le tindinga la benga po mutu la simba mon eloko botala lokola mosala nzambe Élisée Mbembi tango na bengi aya ko simba suki mutu na ko toucher kaka toucher suki mutu na molimo na nzamba memie bala moko ake déposer place. Et après, comme conséquence, sur place, après avoir eu aussi Magana Suki, Botala, le Leganini, avant que nous aussi Mamouana, Namba Suné le Colo, avant que nous aussi Mamouana sur place, et Mamouana Namba Suné, et Simba les Pacola Mamolimo, ou et Koti Maboko, d'ailleurs, il y a Moussala Dame Élysée, tant qu'il y a aussi Mamoutunaga, tant qu'il y a aussi Masuka Moutunaga, il y a Kotake Maboko, à quel moment qui s'est Mamouana, Botala, le Leganini, Maman, avant qu'on côté le matin, qu'on touche, tu sais, Naïe Maboko, tout Moussala, d'abord touché, degré à auction à suivre, à ce qu'on résiste peut-être, aux hommes là, ça, c'est un mystère caché. Et ça, il ensemble, à Tchana 4 Moussa d'ailleurs, et ça, il ensemble, à déposer, tant qu'on a mis si sous Kamutuna, bien aimé, Tala, Moutouakoli, sans soukina Moutou, mais Moutouakoli, la dimension de sacrifice, Moutouakoli, après avoir qu'on le directement, Moutouakoli, la puissance de la dimension de Moussou, aussi Masoukia Moutunaga, et comme il qui s'appelle Kokangol. Voilà, et ça ensemble, il y a alliance, il y a une alliance, le monde, puis à côté ici, il y a tout bon ensemble, il y a 4 mois, il y a c'est la toute première fois une personne vivant avec handicap a que ne connaît pendant 8 ans basamba a que connaît na basamba ba dimension wana bien mais atayo boko otala conséquence nako zamba bongoli zamba changer makambo bine pe ko kama et comme ko salema et comme vraiment ko salema ya voilà bien aimé mutu yo soko poussa le bébé nega to mutu zo la nega même la télévision tango zo la même la télévision il faut on la nega la révélation il faut on soit révélation parce que tout le monde a ensemble à travers ses serviteurs à travers basal ensemble il y a mutu comme ensemble bien aimé ko lukata ensemble ya yemo kwa personne parce que soko lukita ensemble ya yemo kwa personne et quelqu'un ensemble zali que zamba komona na nzela bosali et que on respecte ma norme donc yo au secours il y valeur au basalité automatiquement on a nzambe kozala osala nzambe asimbi suki nanga mbala moko atoni sami na nguya mpe akesala nango miracle sur place yango nalobi bien aimé dans le Seigneur même misu nanga nzambe asalanga ngolu azwa moto atia na misu e bato bafixanga misu na ndenge ya kondima par la foi bango bazwaka lobiko mpe bamonaka loboko na nzambe voilà bien mais dans le Seigneur tikala biso eloko ya mutuya eloko mutuya ezali ke ntango nyonso ozolandanga ezala nzela télévision nzela betandeke ntango ozolandanga zala concentré parce que loboko ya papa na ngai Yesu Kristo eza mokuse te mpona kobikisa to kotombola eza mpe mokuse te mpona kosambana maminene voilà pourquoi bien mais dans le Seigneur tango nyonso yo ozolanda matene bato exhortation nanga il faut comprendre bilelo na koexplike eloko moko oyo defa omonaka oyo oyebi te oyeba okoma na connaissance parce que Osée 4:6 ezoloba mon peuple de type manque de connaissance c'est-à-dire dans connaissance ezate quel que soit lolenge nini satana azorapporte bavictoire oyo yakoki kozwa te na kati na libota na nzambe mais azozwa yango parce que libota na nzambe ezozanga boyebi kozanga boyebi ezopesa avantage na moto akozwa avantage yango nazopesa connaissance wana bandi kolobela mpona misu munoko mpe ndenge moko ntango nzambe abengaki nga ntango nzambe bandoko forme nga plutôt nzambe ayebisanga ke nakeba makasi na munoko na ngai ezala munoko ya bilobela te eza munoko ya kolobaka neporte kwa te mais nakosacre munoko na nga au service de l'éternel c'est-à-dire mpona aloba mpona yeba eloko nde azoloba parce que nzambe azotya nguya na lolemo mpe na munoko na nga afin ke liloba nyonso bandobima ebanda kobikisa ebanda kobongola makambo ebanda komodifie makambo yango wana bien aimé dans le Seigneur et comment depuis na comprendre eloko oyo mpe na s'abstenir mpona yango alors ekoma sikoyo ke soki nafongoli munoko bato bandi kobika soki nafongoli munoko bato bandi kokangola soki bafongoli munoko bato bandi kokota lola bato bandi koyeba Yesu yango wana bien aimé dans le Seigneur ntango ozolanda mateya na nga landaka yango na bokebi nyonso parce que nyonso nabibisaka na munoko eza mpo yo moto ozolanda nga ozwa lobiko eza mpo yo moto ozolanda nga omona nzambe na vi na yo oui wana otolobela mpona munoko sikoyo nakiti na livo maboko
nazoko yeba tango tozalaki na dimension ya 8 ya basacrifice wana tokomi sikoyo le 17 mai le 17 mai ya 2017 nazwaka ngolu makasi mokolo wana nabeyi yango ngolu me kotala boye c'est plus que la grâce mokolo wana nazalaki na tata nazalaki na papa c'est-à-dire j'ai eu la grâce ya na badekozela ce jour-là en vrai dire j'avais besoin ya bangenou na nzambe baencercle ngai wana zo bavérité ndenge yango ezalaki na posa bangenou baencercle ngai parce que ezalaki na ndeko moko aza na Luanda que je salue en passant l'apôtre Edo Israël na Luanda à l'époque ayoka sango na nga mosala nzambe wana amema église na ye mobimba à partir ya à l'époque bazalaki na Rocha soki na bosani te bazalaka na Rocha amema église na ye aye na bango na zamba place ezalaki ke non papa na ye na église na comprendre grâce eza kati na yo yango na ye na église mobimba o papa obondela mpo na église oteya biso papa andi bango nyonso babeli. Et maintenant j'avais besoin des anges que les anges de Dieu nous entourent nde mokolo nzambe akofungolaka mémoire nzambe ayebisanga epi mokolo wana à partir de mokolo wana j'ai changé même la façon de voir les choses na moment oyo nazozela bangelou d'un coup le Seigneur me dit non niveau ozoluka eza moke mwana makambo ozalango eza makambo minene bato nyonso bazala awa bazala posa bamonanga koma bato bazala posa bamonanga yo ozosenga nga natinda bangelou ozomona teke place oyo na posa ya peuple na nga na makambo ozoloba ezobalana te il faut changer façon ya komona makambo bato bazala posa bamonanga yo ozoloba bangelou baya. C'est là où j'ai compris que basala nzambe belé tosalaka baerreur ebele parce que makambo oyo mosala nzambe azoloba ye azomona o danger tokolo miso na nzambe ezalaka o danger avant ya kosala likambo namona bamosusu basalaka lelo meme komona séminaire boye baannonce ono le mystère des anges namona yango ntango namona keloko wana senga yango parce que ntango nazalaki na dimension basacrifice très élevé 8 ans de sacrifice na kati ya nzambe aya koreproche nga na eloko wana kendo komeka te epuis depuis wana natikala kobelela tambala moko teke bangelou baya nayebi kaka ce que la Bible dit l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. Or selon la révélation que mon père m'avait donnée tant que formé nga na nzamba ayebisaki nga l'ange de l'Éternel c'est lui-même Jésus-Christ ye na bane kozala ntango ya Abraham ntango ya prophète. C'est lui qui était l'ange de l'Éternel. Donc, celui qui est en train de camper tout autour de nous, c'est lui-même Jésus-Christ. Donc, c'est là où j'ai compris que inutile que tu aies aussi la culte des anges, parce que culte des anges, il y a quelque chose qui a existé tout dans l'histoire de Jésus. Donc, mais, c'est l'ignorance. Mais bien, dans le Seigneur, de Mokolowana, n'a pas comprendre, dans le moment où on est bangelou baya, Yesu yemoko papa naga aya. Ole aya yemoko mama ona osola yemoko papa nanga balaboko yebisinga tata pesa na posana asola de pour la première fois dans ma vie ministérielle ya komona sikoyo koyoka ndenge tata zolo balamwana j'ai senti la foi que j'avais senti aya na mungongo pamba mais cette fois là était une fois oyo jamais na kotika la comprendre lolenge c'est-à-dire na pona na expliquer ton a définir la go eza mwa pasi loba ke naloba ekoma neti yango me mpo na ndenge nayokaka yango mpo na explike eza mwa pasi mpona koaexplike mais bien me dans le Seigneur nakolobela omo ya motuya oyo bato fu bacomprendre oyo bato fu basesi donc mokolo ezalaki mokolo moko oyo eseko et puis le même jour j'ai eu la grâce parce que place ezalaki na ngomba ezalaki likolo makasi na se nango oseya na se wana de place sirène à bande kovanda pe bande ko ambrienga ko combattre nga chaque 23 heures il faut alinga bima place voilà pour aya la fille Luanda aya ko salba ba conquête na ye ndenga be wale zamu ko musiko so makambo oyo donc ndenga aya ko salba aventure na fille Luanda po batu bakenda na chaque week-end na ba plage batu bakenda na praia kuna na praia ko batu basala musoba ekobo makambo tout soit bande ko ya donc Serge les akiwana maintenant abandé ko sala ti démonstration mako bene ti akundanga place wana mais le 17 wana nde bokolo nazwaka ngolu
ya nzambe kotondisanga na nguya mosusu parce que avant date wana yesu ye moko abande kobundelanga mais après date wana kolo apesanga nguya ya kokombattre ye mpe kokweyisa ye mpe aya kokima na mosulu c'est-à-dire mosulu eza na place ezalaki eza ekozala mpe près mosulu eza na kati ya ile na kati ya ile na océan ile moko eza en face batonga yango na Rwanda bato bavanda na Rwanda bayebi yango na koestime même plus de 10 km na place ya azalaki ezali na delonga sirene place wana na bapriere à partir ya date wana to wana nde ezali lolenge makambo ezali mais na basacrifice wana ndenge nasalaki ebela mikolo nasukolaka nzoto te nasukola monoko te nachanjaka elamba te alo apartir wana nzambe asalanga ngolu yake même nde naza boye soki moto azwi révélation eke moto yango aza na kondima aye kotouche elamba nanga kosimbela mpo nalati na nzoto motu fabika mbala moko mais eza interdit nga nalongolaka zaka nanga nabamba moto na nzoto wana eza interdit mais soki moto aye na foi na ye na ndenge na yasimbi ata songa elamba nanga mbala moko azobika. Alors là, bien aimé, vous comprendrez que nzambe asalanga ngolu ya bato bazoya pembeni nanga babika na baforme ebele osomona ezaka na forme moko te donc nazala nzambe moko yesu kristo moko oyo azali multi système multiforme cetadire baforme balolenge na ye eza tire donc nayebi te na explike nini mais je crois que bozo comprendre baniveau oyo ntango nabi ke nazoka koexplike te cetadire cela est grandement puissant et puis dans la dimension on a expliqué. On a expliqué très bien le côté il y a bilamba le lengeni il paye à maboko et mukolo wana bosane le komoko mukolo wana ya le 17 tango ikolo papa na Yesu Kristo aye et tatape aye bisanga tombola le boko likolo mais droite le tombola le likolo et tata muto aye bisanga après ça va kolo balanga il fallait après ça le kwana tata zo pesanga sema ya unité. Alors, parce que dans Jean chapitre 10, verset 30, Yesu attend à la mokili. Alors, baka yela tata na ye, baza mutu moko. Mais ba tu vas comprendre te. Mais ngata ngona za la formation, tata aye ko prouver nga yango na ba acte que solo ye na Yesu Christ papa nanga, baza eloko moko pe baza mutu moko. C'est là où j'avais bien saisi le message, bien compris le message et quand j'explique devant le peuple de Dieu, quand j'explique, les gens vont expliquer avec audace, avec une foi authentique, parce que ce sont des choses que la Bible parle, mais moi, le Seigneur m'a bien expliqué, bien enseigné, n'a pas acté. Tata ya bisanga après koloba, alors bien la tombe le boko, il y a droite du kolo, la tombe le boko du kolo. Oyo tata tango na tomba loko ngai nazo kwansela ya okiselanga eloko na yebisinga mwana nanga oyo so benga papa na yo Yesu Kristo ne phrase kinde kibongo mwana nanga oyo so benga papa na yo Yesu Kristo ndazo kitisela yo eloko na loboko wana sima lobi nanga mwana omoni enseignement ya unité ponga na tata ponga na lobela yo papa na yo Yesu Kristo nde muto asignala ki yo ke tata azala posa alobela yo Dieu le Père azala posa alobela yo maintenant pour na déposer la bénédiction on a yé en tant que père au monde que la yebi so ke tombela loboko likolo mais na tiki tata na papa na yo plutôt Yesu Christo ne a déposé on a loboko na yo c'est ça l'unité c'est-à-dire yo negoza awa il faut comme un abisso ce que c'est pas ici papa na yo yeba ko c'est pas ici ce qui papa là azo sepela 24/24 c'est que ngape tata nazo sepela 24/24. Ce sont les enseignements que moi je n'ai pas fait la théologie mais j'ai fait la généalogie. Ma polo na sema boko likolo et nzamba soya de temps en temps azolo belanga la kata samba c'est ça c'est ce que j'ai fait 8 heures de sacrifice 8 heures de dimension 8 heures de sindo ya profondeur 8 heures de sindo et me minga na 8 heures ya ba hauteur. Donc, 8 heures de dimension, et même il y a 8 heures de profondeur, et 8 heures de profondeur, et même il y a directement 8 heures de hauteur. Ça dit chiffre 8, il y a une dimension. Et à partir de là, on a tombé dans le boko, on a tiré le boko, on a tassé ici, et papa n'a pas Jésus Christ, il a dit qu'on a déposé les gars, oyo le la benga
le Dieu des impossibles est à Paris. Na mutu moko ya pamba mutu moko ya tina tene tinga bato nyonso na simba depuis abimisaka na zamba na maboko nanga ata place moko te na tikala koéchouer nasi na bondeli mpona 21 personnes oyo baza na malade ya sida 18 babiki 3 bakufi donc obiki eliki koloba mutu abiki esprit ya mutu ebiki epuis corps pe biki et 3 oyo bakufa mpe esprit na bango ezalaki sauve mais bacorps na bango ekotaki na lili batoto na bango ezongaki na mabeli donc en réalité nabikisi milimu 21 milimu ya bato bazalaki na sida mais na corps nabikisi 18 corps mais 3 corps ekufa. Je vois que bato maele bato comprendre calcul na yosala wana mais okomisio nde tokodevelope yango wana eza koexplike bato mpo bayeba vision nanga etambolaka ndenge ndilolenge mission nanga ezotambola parce que soki oyebi te satana koki koya koambrie pamba memona forme moko boye oyo eza yango te ayebi ke na kopoinse ye mabe mpe mobulu ezali nazokita malema bien eme tokomi na niveau ya makolo tolungwele maboko makolo oyo nasala yango eza makolo papa nanga bengaka makolo ya réveil mpe makolo évangile makolo évangile mpe makolo ya réveil. Je crois que la Seigneur a expliqué qu'il y a des gens qui ont tambola mais na kosenga bande ko bazala régie tango bazolo beloko yo bazomi sika lo lekela zotambola li papa wala bamona mais image ba bazolanda oyo ezalo lekela za kite oyo ezalo kwa deuxième niveau deuxième comment dirais-je c'est-à-dire na zaki na makolongulu awa la sila lati sapato awa la lati pe pantalon parce que avant awa na bande ko tambola de la kilote na zaki na problème na ba genou problème na bisisa problème na ba cuisse problème na ba hache problème na donc place est belle mais awa sikoyo zamba sali une partie mais une partie na belle salité ya wala otamba na forme wana alors makolo wana nde tango to kena 8 ya ba sacrifice wana zamba restaurer la makolo nde lelo ekoma ndebo bola na kila pas passer mutu aza paralytique wana bosenga wana régime mama aza paralytique azotambola te azomela mpe mazoka kotambola te na bengi ye ayaka lolekola ntango nazwi lokolo na nga ya droite anyati ye na lokolo na ye directement demo ya paralysie abimi na lokolo na ye mpe azongi normal akomi restaurer konyati wana nyati c'est-à-dire makolo ya réveil makolo évangile oyo te bapesanga akitisa puissance moko boye na makolo na nga parce que eza makolo satana abukaki abebisaki asisaki valeur nango etango yesu aye kaka place satana asakanelaki nga kaka place yesu mpe aye kose manifeste nde place yesu aye kobima yangola bien aimé dans le Seigneur ntango ozopusana pembe na nga ntango ozolandaka fo oyeba place dokende il faut bongisa foi na yo parce que ntango namoni foi kati na yo ekopermettre nga sikoyo koshakanela satana na corps na yo na ame na yo mpe na esprit na yo mais soko ozala kondima te oye ekopesa nga temps ya koteya yo parce que Romains 10:17 ezoloba la foi vient de ce qu'on attend et ce qu'on attend vient de la parole de Jésus-Christ. Alors à partir de wana sikoyo tango yo ye sans kondima je serai obligé ya kobimisa mate ya kobanda koteya yo affaire ça dit kobanda ko créer foi à partir de maloba na nzambe nazoteya yo kapo kondima ekota efanda tango kondima ekota efandi après avoir kofandisa kondima ali tokoti la deuxième dimension parce que la foi ta foi doit engendrer, ta foi doit bouleverser le monde. Si tu es un homme de foi, si tu es une femme de foi, tu dois, c'est un devoir, c'est une obligation. Tu dois bouleverser ce monde, tu dois bouger ce monde, tu dois créer des choses, c'est-à-dire prendre l'impossible et comme il s'en possible. C'est ça la dimension de foi. Et wana et utaka dans niveau wana. Bien que dans le Seigneur, et l'homme sur la remarque c'est-à-dire, et l'homme sur la remarque c'est-à-dire que et c'est que le mouton comprendre. Mutu comprendre kama mutu yako na dolobela awa et à partir de là ta mutu pusani à comprendre yango et voilà siko c'est là ba inspiration c'est là ndé mutu azoyela si le Seigneur me dit que mutu là il faut makolo évangile sale automatiquement sali alors tala siko place voilà le legeri église na biso ya Luanda bakamini nzamba lo sala awa ça que
na longoli sapato makolo parce que la comprendre que makolo nzamba pesa ngana makolo réveil makolo évangile c'est que après ça makolo ba tupe ba kobika ba tupe ba komona nzambe ça ne va pas kola ba batu alors la Bible si soulier wala na bandi ko benga nani azana problème ya kobala aluki libala aluki azwaka te nani azana problème wana apusana soka toucher ka chaussure de moi bloqué pour zo no balite balate to zo moi cité il faut de moi na biba et na lobi nani azana voyage do na benga ba tu ba kaya lolenge na lolenge et tango ba tu ba telemi na longola sapato na pesi tala image wana na senya wana bande ko bazala reshikuna ba pesa mshima wana otala eloko nini nzamba zo sala siko do ba do sima go talo lenge ni ba do salema makambe zo salema ya minere pe okapo tala bele ba fulu e pusani betala fulu wana basimbi sapato bango nyonso basimbi lokolo wa sapato me tala lenge ni o simbi nguya na tape kotu alo la chango mususu ya simbi nguya na tape mutu mususu donc yasa simba kango déjà metango mutu mususu ya pas simba ye a toucher mutu wana ami komele kutu na sapato te mais nguya wa ekotika tela et se transmettre mutu mususu ye pas simba mi et comme qu'il était une chaîne d'élevage ça dit ngala za la tante net batu baye 1 million de personnes 2 millions de personnes na za la tante na imposer ka batu maboko tina 1 million non na za la nzamba munene nzamba ba dimension makasi donc si na boye 2 millions na yebini na ko sala pour 2 millions de personnes ba mona nzambe na ba dimension belé ba fina ba na yebini na ko sala j'étais bien formé par le Seigneur de gloire donc na université moko boye oyo professeur azaka moko étudier pas azaka moko kuna ezaki mama tricherie kuta ezaki te ezaki bokonzela bakonzi aza comprendre que na suite to na suite ntango na suite aye na nsema na comprendre eloko te azongela mpona comprendre ntango amoni ke na comprendre ye bien na saisir ye bien nde abimisaki nga et depuis na bima donc eza ta place moko te na kokende oyo na komona yesu te soki nabeleli ye mosusu kutu nabelelaka te botala net image mususoto o so le ka place wana donc na va expliquer pas pour comprendre le gars ni ça batambola na mosali et ça poto ya église mais poto ya église qu'est-ce que je fais na fait souvenir que papa nanga mukolo musuta maliga kende akangisa ba disciple na ba ebisa bango a souffler sur bango a boire qui peut parler bango recevoir le Saint-Esprit et là on est aquel on mukete et c'est là qu'on écoute 4 or Jean chapitre 14 verset 12 et banini oyo andibie so kosala makambo oyo sala mpe akosala koleka oyo satan na kanisika version na bia mutango andimi yesu ezanga oyo nazoloba awa ezanga oyo yesu atindi nasalaki natiaka loboko boye nafuli poto ya église nafuli yango mbala moko mpe nguye eke na poto ekoti nabi voilà mutu nyonso azalaki na posanga na nsima ye mpo azwa lobiko abika quel que soit son problème quelle que soit la durée de ton problème tellement na foi na yo kende touche poto wana nguye ekota yo lobiko ese manifeste nde bomoni sikoyo image oyo bandeko bazopesa biso bato baye pele bakangi poto bango nyonso mebieleme ndenge bakangi poto bango nyonso oyo ekosala baplace wana ezalaki grave tala olenge nini donc eza tenetike omoni nga nzambe asala nga tenetike mutu moko boye il faut naetisa loboko na nga na impose loboko obanda otindika mutu nde namona bato mosusu basalaka azobalusa mutu mutu azwi vertige e vertige ebambi mutu na mabele nsima mutu alobi ke aza mutu anguya non phénomène tombe epa na ngai nayebi ke mutu moko taki korésister devant l'onction du Saint-Esprit même si lorsque nalobaka quand la gloire de Dieu descend, même si tu es serviteur, tu dois tomber, tu peux tomber. Ceux qui n'ont pas boxé, ceux qui n'ont pas boxé, là, au salaire des jours, au salaire des jours. Nous avons dit la Zamba, nous avons dit 8 ans de sacrifice. Nous avons dit que nous avons prié, nous avons quitté sa gloire. Nous avons quitté sa gloire, nous avons fait 30 minutes de prière, dans 0 heure. Nous avons 30 minutes de prière, dans 0 heure. 0 heure 27 minutes, nous avons 3 minutes de prière, merci. Au total, nous avons 30 minutes. Nous avons laissé, nous avons qui n'a pas de côté. Nous avons kovanda. Nous avons une heure pour la sujet, monsieur. Mais tango tongo etali na okita babisika kubatu yoso bakoyawa koyamba ata mutu insiste koyamba ete omone prière eloko sengaki gloire lo sengaki ese kota kio na toya na ko expliquer yo sima pour comprendre ça la dégeni bien me ekutanga na 15 heures na vanda boye
na bandi kokende neti okende neti neti che na lali na mabele na lala na mabele pendant 14 jours na lamukaka te natikalika ya kolala na mabele de place na comprendre que tant kokulala nzambe eyaka atozala mosali okokweya kokweya oyo nalobi eza ya kolala na sens que gloire ezeli kwa motu ya makasi. Alors sikoyo tala sikoyo ntango nzambe ayekobimisanga tala makambo ezosala na foli bopepe na poto bato baye kosimba tala ndenge ezosala bango siko na parmi bato oyo basimbi sapato nazokumisa nzambe parce que quelques jours après moko na bango abali azolandaka na miniti oyo nazoloba ye wana komi na Lisbonne kuna na mikila poto na mboka Portugal après avoir ye kosimba sapato mokolo mosusu nta bakosala biso ngolu ya koexplike aluka libala ndenge nini atambola wapi ya koexplikaka un jour ntango tokozwa ye avanda na libala oyo nzambe apesi yalo aluka wana baforme nyonso me ye moko akoexplike un jour me tala sikoyo ndenge ya kosimba sapato ya kokolanga mbala moko libala efungwami mobali awuti poto aye kobala ye miniti moke ye wana ke poto akomovanda na Portugal osomoi baconséquence ya makolo réveil na makolo évangile donc nzambe akotisa motu nguya na makolo c'est-à-dire oyo satana alingi asala nga ezalaki moke par rapport na oyo yesu aye kosala donc naye kocomprendre ke moto ekosimba eza yesu eza diable te yango wana alobaka soki nakota na nzela na yesu nakota te mpona kobanga diable ni bademo na ye mais nakota mpe te mpona soni yake bato bazomona ngai filme yango nakoti kati na yesu lake batama non si j'avais entré si j'avais accepté si je suis venu dans le Seigneur soki naya kati na yesu et c'est parce que j'avais compris que c'est lui le véritable chemin c'est lui la vraie vérité c'est lui la vraie vie yango nakota. Et toi qu'est-ce que tu attends? Bien aimé yo pe fo kota netinga yo pe fo kota ndeko solo ndeko kota okomona makambo abia ezali Jésus transforme. Jésus-Christ est réellement réel. Sambe ya solo. Ou ya kango na pesa mama mini. Ya mwana bien aimé dans le Seigneur, ndeko solo ndeka koka oyo ozomona makambo makuli sapato esali omoni makambo oyo mopepo ebibi na munoko nanga eke na poto omoni lenge ni bato bazobika. Bato bazosimba sans que na touché mutu baboko. Ce qui veut dire faut bato comprendre. Tala ce phénomène mususu. Phénomène ya mayati ya pamba sans sukali na kati ti ya rouge te lipton otie na mai elabami ekomi rouge neti mutalika mbela ti otie sukali te nga na dimension na profondeur ya 8 ans de sacrifice 8 ans de sacrifice nzambe na boboyi nzambe asalaka ngolu ya kozwa mayati ya rouge mpe kosala prière mpe ese transforme kutu na makila na yesu na puissance na yango nyonso et soki moto amela biki nde nazosenga bandeko baza na rechi bapesa image oyo batala olenge nini moto ya liboma ya 2 ans na foule aliaka biloko bato bazobwaka aliaka biloko ese poli na foule biloko ese poli na foule baye na ye me ntango baye na ye nazwi ka te ya rouge seulement natie na kopo nalobi liloba nasokisi ndambo kati na nga ndambo etikali napesi ya meli ntango ameli kiliboma esili moto azongi normal donc eloko oyo yesu kristo papa nanga mpe asala yango soki otangi na Jean chapitre 2 verset 7 ti na verset 10 to na 11 okoremarke ke masanga esili na fete na nosi ya Kana me yesu azwa mai mpe akomisi yango vini bato bameli batatoli monene nzambe donc yesu wana nde alobi na Jean 14:12 alobi moto andimi ya kosala makambo ndenge wana etango ngai nandimi ye nazwi ti ya rouge atie sukali te na bongola wana akomisi yango makila na yesu ntango azwaka mai mpo akomisa yango vini abondela te me ngai ntango nazozwa ti ya rouge mpo nakomisa yango makila na yesu ngai nazobondela yesu donc différence moko eza place wana ye abondeli te me ngai nazobondela mpo na nini parce que ye nde nzela il faut nabondela ye parce que ye nde vérité il faut nabondela ye parce que ye nde bomoi vie sikoyo il faut nabondela ye mpo akota na kopo na ntango na nga
akota la kopo la tango nanga po mutonga na kopesa kopo wana asentir ke na pesi ye mai ati ya pamba te namona ke na pesi Yesu kati na ye. C'est trop profond mais bien aimé dans le Seigneur. Et ça na mosindo makasi basenema oyo mais c'est ça la tina moko te ozala mosala nzambe omoni kaka na osala makamba boye ozwi kamba moko bandola mati ya rouge obali okambela bato oyo eza biloko eza na kati alliance nda basala nanga 8 ans de sacrifice na bazambe mpo nda bapesaka basecret oyo ya kodétruire misala ya satana immédiatement. Alors sikoyo soko oleki na nzela oyo te olobi oyo mpo bali osalela yango keba nzambe akoya koyoka yo te osaleli ti opesi bato bameli babiki te mbala moko komo révéré tinga na tiaka mwa eloko na kati yo lokolo tie eloko te yango wana esimbi te te eza biloko ya mission na nga. Chacun a sa mission, chacun a sa vision. Et maintenant vision na yo il faut ntango na ba femme na yo kozwaka biloko na tv te mpo ya okotisa yango na vision na yo biloko ozozwa yango okotisa yango na télévision mpo okotisa yango na vision na yo biloko wana ekodétruire mpe vision na yo. Mais nga na 8 ans nanga ndenge nzambe aformaki nga nani eloko akobakisa te nani eloko akolongola te nasala kaka oyo nzambe aloba nanga mpe azoloba nanga to akoloba nanga. Donc wana nde eloko nakwaki koexplike place wana nazwaka mpe lisusu mai na bongola yango po nzambe na Yesu. C'est-à-dire nazwi mai normal mai kaka oyo ya minéral eau vive mai kaka oyo ya pompe ya régie des eaux nazwi nalobi maloba mai wana ekomi omelo biki omelo okangolami wana après mai nazwaka mpe mafuta lokola huile d'olive. Pourquoi kaka huile d'olive? Huile d'olive nazwaka huile d'olive parce que na histoire ya bamafuta nyonso bato balambelaka huile d'olive ezalaka clair propre raffiné yango nazwaka yango neti symbole ya molimo santo aza clair aza tala lisumu moko te aza propre bamejes molimo santo yango nazwaka naboyama kozwa mafuta mbila mpona lipo mafuta mbila kotala wana misu boye namona yango neti eza na kilo eza na poids neti eza na salite na kati si bazwi mafuta mbila balamba yango omona ebimisi fulufulu alors namona yango neti eza bizarre. Mais soki nakomi place oyo huile d'olive eza te wana sikoyo en cas ya kozanga mafuta tosalaka nini tolambelaka mosaka soki mafuta eza te tozongana na mosaka tolambeli mosaka du soki huile d'olive eza te place nakomi nakoki koutilize mafuta ya mbila lokola symbole ya onction du Saint-Esprit wana mpona utilize mafuta mbila na prière nanga il faut nalongola yango bafulufulu nango il faut nalongola yango basalite nango na prière nanga il faut nakomisa yango mafuta moko pire po esala symbole ya molimo na nzambe ndenge esengeli wana biloko na utilizaka apart wana mpe lisusu na utilizaka mabele na utilizaka yango mpona nini parce que mokolo moko Yesu akutani na aveugle moko et puis aveugle wana abotama na renaissance amonaka te et na Jean chapitre 5 si je me trompe entre 5 ou 9 si la bosalité Jean chapitre 5 pose de la on a vérifié muke pour nalingaka tango tolobela makambo yango ekende penda na lolenge oyo esengeli. Alors tango sikoyo Yesu akutani na aveugle wana nakomi elobi eloko nini nakomi elobi eloko ya motu ya Yesu Kristo azwi soi na ye abwaki na mabele azwi sikoyo potopoto apoti eza na Jean chapitre 9 azwi potopoto apoti azwi mabele ko abwaki soi na mabele asalama potopoto atie na misu bayebise kende na liziba ya Silowe kende kosukola elongi ntango ake kosukola elongi makomi elobi amoni clairement c'est-à-dire mai ya Silowe eza symbole ya parole de Dieu oyo ngai na utilisaka mai et puis potopoto eza symbole ya création parce que mutu nzambe mpo akela mutu azwaka poussière nde akelaka biso maintenant mutu wana abotama ndenge wana sans miso maintenant akutana mokeli na ye Yesu Kristo lokola mokeli nde Yesu azwaki mabele mpo akela ye azwi soi mpona nini parce que nde bandemi belobi po nzambe akela mutu azwaka poussière ya mabele mpe afuli
oyo abibisaka na monoko na ye nde eza souffle toza yango lelo yango moni mokoma lokola ye mpe bakela ye te yesu mpe akela ye misu azwaki mabele azwi soi asangisi yango nde miso ye ntango asikola yango ake sikola elongi na liziba silo oremarke ka aveugle wana ntango yesu atindi na silowe alobi na yesu te ke silowe eza mosika alobi mpe te ke na nzela yango nayebi yango te alobi mpe te ke ndenge nini otyenga potopoto na miso opesaka sur devoir te makambo nzambe eza makambo ya obéissance donc atoza na aveugle tosa nzambe bongo na nzambe atoza motu moko oluka libala kala libala eyaka te tosa maloba na nzambe esalelaka yango butu na moi bien me okozwa kozala koloba te ke nao parce que ozoluka libala il faut badotambola botakala na baminiship na babikini ntango ozotambola na babikini automatiquement na libala ekoya to libala so bamoni nzoto na yo de sikoyo libala eza na sens moko te donc bien me foyebela omaya motu yake ndenge oza wana soki ozokoexpose nzoto na yo kokanisa teke yango nde moto ekopesa libala mais soki ozobanga maloba na nzambe soki ozosala maloba na nzambe maloba ya nzambe ekopesa mobali ya malonga oyo akonyokola vi na yo te mais oyo bokovanda ti mokolo esanga yo te mbala mapata po tokende kote tozokende parce que biso to bavoyagere kokanisa teke ndenge oza na france oza na europe oza na afrique ndenge oza boye mbala moko okomisango ya yo ya libela te après europe après afrique après monde toza na place oyo tozokende oyo ke mutu na mutu fa abongamaka déjà selo basema oyo ye azozwa epai ya paster na ye alors oremarke siko ke à partir ya place oyo ndenge mpe na utilisaka mabele nakozwa nde bapoussière ya mabele mpe na s'inspire na eloko moko na remettre na mutu mpe mutu amoni lobongo na nzambe c'est public makambo na olobela nga nakosala makambo eza libanda na yesu te oyo yesu asalaki nga mpe nakosala yango oyo yesu asali te eka revele ngango nake nasaleli yango kaka mpona bana na nzambe bakende lisusu na utilisaka mbuma moko ya mungwa ubien de mbuma ya mungwa na bato bazalaka mpe na basale de table nazwaka de misapi ya sale de table boye mpe na utilise yango mpona kopesa lokola mungwa yesu alobaki mondimi aza mungwa ya mokili ntango toza bandimi mondimi aza mungwa ya mokili c'est-à-dire biso na kati ya mokili toza bato tozolakisa nzela mpe tozopesa goût na kati ya mokili voilà raison pour laquelle nazwaka mungwa so nazwi mbuma moko ya mungwa epuis nabondeli mpona yango una tiango na kati ya mai na ndamba mai napesi moto amela automatiquement elingi koloba oyo satala lo na kati na motu wana nyonso ya mikakata mpo via motu wana ezala bloke azala neti sans valeur elongwa aleta oyo napesi eloko wana directement motu wana akoma na ntina akoma na valeur ndenge omonaka pondu ezala yango pondu mais soki otyela yango mungu atema ye pondu ezwa valeur eza te ezali mungu eyaka na ku moko boye mungu eyaka na valeur moko boye na via motu yango wana sikoyo lokola mondimi aza mungwa nayaka so na ye nazwi mbuma moko ya mungwa natie na ndambo ya mai na bondeli ntango napesi yo eke ozwango na kondima miracle esalemi considération et disparaître et puis bala moko ozwi considération ata babombaki yo wapi badirective oyo nzambe apesanga orientation nzambe apesanga soki nasaleli yango directement via moto ebongi mpe moto ake mosika bien aimé makambo oyo azoloba eza makambo ya bashe te eza moma ya bamiracle moma makambo ya minene ata oza na états-unis ata oza wapi to wapi soki ozinga na telefone soki obenginga ozinga na telefone ekenga na bondeli to nalobi liloba ata oza na point nini ya monde même koza na mapata si nalobi eloko directement fo kabolama directement fo mona yesu parce que nga je suis la bouche de Dieu naza munoko na nzambe naza lisu na nzambe naza musapi na nzambe naza loboko na nzambe c'est-à-dire busoto epa nanga ezalaka te nalingaka kutu busoba te nalingaka busoba te mpona nini mutu lokola diable tokotambola na nzela moko mpona nini ye kutu tokotambola na nzela moko mpona mpo nanu ntango na ye na mokili ya satan ke yesu atindaki na mokili mpona koya kosauve bato aweleleli kobuka nga na makolo kofandelaka na makolo anyokolinga 39 ans d'infirmité moto aboye tokonegocie ti par rapport à quoi nga na ye nangelo siba biloko na ye eloko nini diable azalaka nango nga na bi diable ke azalaka na eloko moko eza lisumu siko eloko na lisumu oyo asalaki banda na likolo jusqu'à présent azokontinue kosala yango nakokende masumu wapi mpo ekosalanga nini ntango nakomi kokomene nabo masumu ezalaka vi te me tolukela yango bambo ezoya te vi ya masumu nde tolobaka vi ya masumu masumu ezalaka vi te masumu ezalaka liwa vi ya masumu ezalaka te liwa nde ezalaka parce que bible ezoloba oyo sasumu tia komona kula na nzambe te le salaire du péché c'est la mort c'est-à-dire vi ya masumu ezalaka te mo wana ya vi ya masumu nalukela ngo lingala mosusu lingala ngo ezoya te mais yo mpe yebaka place ozali te vi ya masumu ezalaka te mais vi ya kibosantu nde ezalaka ya masumu te ya kibosantu vi ya sainteté
Bien aimé, le diable c'est quelqu'un qu'on ne peut pas négocier avec lui. Négociation ou désalimenter. Nga kontu si na moni mwana mwa nzambe aye liboso na nga aye na sérieuxité na sepela na fort poete mwana ndenge aye na sérieuxité apenga musalaba pour la prouver diable que oza tana yete satana za mutu ko prouver ko takisa kilo oza tana yete. Voilà pourquoi oyo ezali na tali silo lengerini mission na nga na mokili ezali ona betima mokeli solo ya mission na nga na tambola nango peut-être leo komona kana che tia rouge na kopo okomi komitula mutula tia rouge ezele konini Élisée na tango na ye prophète Élisée na tango na ye akuta mai ya Jéricho bebe komi bololo mais prophète Élisée saladi asenga ba yele mungu na ache mungu na sana mbele ya sika ache mungu akenango na source ake kwa assainir mai albimisi maloba tango asopi mungu na mai wana Bible lobi mai yoso ya Jéricho ebongaki ezonga mai moko ya propre o moko pur bololo sili somona wana eza musala prophète Élisée asalaki menga nazwaka ebele te mbumaka moko ekoki pour la kamwisa satana ne pour la bébé c'est monsieur la bisala satana pour la pesa coup place de kamwizalaki. Alors bien aimé dans le Seigneur pas que mission nanga na mokili ezaka ya ko délier mutu pe ko tika mutu akota lola laissez abi délier le et laissez-les aller neti mtel bon wana na délier qui est pe la tiki akenda tambo yena Yesu ba avancer na Yesu patambo la Yesu ndenge mo pozo la nanga awa yeba ke papa oyo azana mission ya ko délier nga. Et puis après quand tu liens au tiganga pour ngamo la table la Yesu ngamo la cola de quatre la Yesu ngamo na mikoti salola. Je crois que on est allé explication là on peut ça pour ba temelo o ko mitu na mutula ndenge no simbia la mutu la simbia la mutu abiki aussi ba sabatuna abiki aussi ba bilamba abiki no fo yeba yango parce que tango yebi yango okoyeba ndenge no ko tambola pour moi na loboko na Nzambe na tango oyo. Alors bien aimé dans le Seigneur comme il fait la fin il y a émission la biso na koloba ka eloko mutu bo saisir eloko moko moko na utoloba parce que c'est très important, c'est très capital. Et la mikolo koya ba numéro de téléphone wana ba numéro de téléphone nga soki likambu benga si je benga loba et to kobonde le prix ba ko sa. Alors lokwa to komina suka na lingi siko na bonde la pour la batuyo so ba to ngisa ba ko bien aimé dans le Seigneur quand elle a tient maboko boye la kisi to longwa na dimension na dalaki to comme na dimension mususu okokoma na 10 miracles malamo na filo siko okokoma na 50 miracles salmelo siko 2 3 4 5 guérisons malamo e pesa mebi et ko kita pas la paix koti mobile na yo et koti ba na paix koti ti na misala yo te koti le botana et na tient maboko place aux alliés soit possession sur le kozwa mais les sastas okuta na foi parce que ce que tu as okuta na foi et que le papa bonde là dans la bonde la bouilla la table kokota yo pe ko sala quelque chose à mutuelle la bombe père na combo et l'équipe a combo nyos combo ya nkolo papa na Yesu Christ na minute show mutu yo so do la ndanga mutu yo so do talanga mutu yo so seziringa père nguye kota bango na combo la Yesu Christ zambe la bombo zambe la banzab azala wapi to wapi no bingo kota la combo la Yesu Christ zamba lola ata munguna bomba kewa ata la kata mulaki mulaki wana pasuka la combo la Yesu Christ ata la kata lipanga ata la kata nsete ababima na baba na bima na combo la Yesu Christ zambe la bikama zamba bile moto sopana na combo la Yesu Christ zambe na kembo tika shekiro sopana na bombo ya moko akango la pe asimba na combo la Yesu Christ papa la peso merci tika te solo ensemble na mama oyo ko dikolo la se yawe bana ba sepela pour la présence locale de la biso merci nzambe na mama na sécuriser bango na makila la yo molimo na nzambe soit contrôle ya nyoso pour la lokumu na Yesu Kristo papa na merci na remettre moko la ndinga na ba oyo bazo continuer kolandanga na maboko na yo sala ya minene lolego utiko sala isuja kokamwa kati le bota pe bana na yo na komba na Yesu Kristo pe na kanti ya accomplissement ndeto lobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Trois fois tu lobi merci papa, come on. Merci papa. Merci papa. Merci papa. Trois fois tu lobi Jésus-Christ n'a pas changé, come on. Jésus-Christ n'a pas changé. Jésus-Christ n'a pas changé. Jésus-Christ n'a pas changé. Et trois fois tu lobi Jésus-Christ est Dieu, come on. Jésus-Christ est Dieu.
Jésus-Christ est Dieu. Jésus-Christ est Dieu. 3 fois de lobby. Amen, amen, amen. Come on. Amen, amen, amen. Betela Yesu Kristo maboko. Bien meza bapambola bino, apambola bino. Voilà ton côté la bino. Na numéro monsieur Asika. Merci beaucoup.